Et voilà, très chers internautes, bienvenue sur notre rendez-vous sur Echo RDC avec JM, mon nom de votre humble serviteur. Donc, je tiens directement, dit un grand merci à mon boss Jean Tubo Tubobois depuis Suisse. Et pourquoi pas napesa Peggy Walongwa na sima ya caméra mbote, napesa ba consoeur na ba confrère na nga mbote. Là, je commence bien par Nora Kalonji, Fanny Katalea, Bob Molema. Et pourquoi pas à Sandra depuis Luanda, depuis Angola, et QRDC en Angola, vraiment frappe, na frappe, rien à dire. Et na Rosalyn Grand T, à saluer ba abonné fidèle. Là, je vois mon vieux Willy Mamona depuis Suisse, et non, mon Carmel Moulumba Keshmani, chocolat chaud, naturellement belle. Moi, c'est un moyen de moi, c'est un benga na Londres. Wana, non, mon Jacques de Mbinza Kimpweni, la beauté d'une femme. Jacques de Mbinza Kimpweni, la beauté d'une femme de la part des Digital Digi de Montiki, des garçons valables depuis Mbinza. Et pourquoi pas à Elon Mwembo na Dijon. Comme d'habitude, sur notre concept, sur notre chaîne, sur notre rendez-vous d'aujourd'hui, toye toza na commune ya Bandalungwa, commune ya Bandalungwa, précisément na bloc. Bloc oyo ekenda sango na Bandal. Bandal, c'est Paris. Bana Bandal nde baotalanga partout dans le monde, donc baza ya kosepela. E toye kotambola, toye koluka, tolingi toyeba comment basalaka ntaba awa. Donc Eco RDC, tokenda na bakapela, tosala émission ya bangulu, tokenda na bashaba, tosala ya bapoisson, tosala émission ya bandenge nyonso. Et maintenant tozosalela bino émission ya ntaba, ntaba na bloc, et comment basalaka ntaba, comment balambaka ntaba. Et na bloc awa, naza na bloc, naza na espace resto et terrasse chez LB, hein, en diagonale ya station bloc. Donc naza bana poto ya boyaka ba vacances na boyaka ba détente. Donc place ya kovanda yango, place ya kolia ntaba yango oyo tokiti awa na mabele. Je crois que à travers notre chaîne tozwa ba détail nyonso ndeni basalaka ntaba, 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 ntaba. Donc un grand merci na baabonné na nga nyonso, baabonné nyonso, baabonné fidèle et bato bosabonné nano te, bosabonné massivement. Donc on est là, boza vraiment décidé avec JM Monombe, boza vraiment décidé. Baremarque na bino, basuggestion na bino na bacommentaire, natalaka souvent, nazalaka vraiment ravi parce que bolingaka nga. Moto oyo bakritikaka ye, eseke baolinga ye. Donc nasepelaka na bino makasi mpo bolingaka nga. Natalaka souvent bacommentaire et baremarque na bino, esalaka nga bien. Peki nayebi te, tokopusana déjà, tozopusana epai ndeko azosalela biso ntaba awa. Toza na bloc, bon, toza na bloc ap, toza na ntongo, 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 ntongo makasi, c'est-à-dire que mwa calme ezali, mais kalami te. Bomona nde bato bavimbaka, nde bato bayaka ebele na bloc mpona kolia ntaba, ntaba. Bana poto nde bokotala ngai, place ya kolia ntaba yango moment ke boyaka bavacance na bino, décembre yango ya boyaka. Donc espace LB na bloc, en diagonale la station. Toza papa boni? Bien. Oza mwa mosika na ngai, nayebi tokopusana mwa moke. Se présente na mpo bato nyonso baotala biso. Se présente mpo ngambi nasala taba, sala taba na problème yo oza première fois te. Bato baotaka misika, bayaka basala bato bakote oyo bavoyagaka nango mpe sala taba na biso bien. Bato beye bayebi oza Ngala Mohamed, c'est le président. Nga komona nga Elonga. Ngando eza na chez le président. Ah, eza na espace LBT, donc chez le président, ok, namoni. Bon, c'est le président ni esala taba, boss so Mohamed oza nganda ya baarabe. Atotuma ngu te, totumaka taba na problème yo. Bataba nyonso tosala yango, toa na baépices nyonso tosala taba na biso. Baépices nyonso mpe eza mpe awa, nakoki kolakisa mpe baépices nyonso tosala taba na biso na baingrédients oyo totya na kati ya taba na biso mpe. Vraiment pas mal, topermettre yo misela biso baingrédients na yo nyonso. Déjà opesa biso mwa badétail, opesa biso badétail vraiment baépices oyo esalelaka ntaba, ekosala bien. Donc, continuer rendez-vous na biso avec Peggy Walungwa. Peggy Walungwa, et RDC toujours en avant, et RDC toujours frappe na frappe. Donc, bientôt, tu vas fêter anniversaire, il y a Eco RDC en décembre. Na kozonga ya père Jean Chubo Chibobwa, au moment que okomaka na RDC, anniversaire ya Eco RDC. Botala biso partout dans le monde, comment ambiance oleka. Un grand merci na baabonné nyonso ya Eco RDC. Tomoni ndeko ando fungola dia baingrédient na ye, tozolandela. Wana eza piment. Toza na piment, toza na poivron, toza matungu, toza na baépices na biso oyo epesaka. Mpo taba ezala kitoko, solution na biso ya jumeau eza biloko ebele eza na kati ya awa. So totali awa, toza matungu, poivron, pilipili. Awa toza na se d'étape oyo totya na taba na biso. Awa toza na huile sapakisa wana, biloko mosusu ezangi bazoya nango. Toa na ba huile, vinaigre mpe ezali oyo epesaka taba. Fo taba esala taba elemba, epesa kitoko na papier. Merci beaucoup, Hélène Wembo. Hélène Wembo na Dijon azolanda biso, aza vraiment contente ya komona commune ya Bandal, ya komona pe bloc comment basalaka ntaba. Et DJ Dadi Forme na Suisse, fimbu na fimbu. DJ Dadi Forme na Suisse, fimbu na fimbu pe aza content aotala biso na poto. Donc amoni Bandal comment donc boyaka ba vacances na bino, toya kolia taba awa. To continuer na bakisa nini? Eloko na bakisa kaka eza banganda mosusu basala bataba te, bakomi kaka kobimaka na nsima taba. So poso olia taba na Bandai na bloc koza, c'est le président Ngana Mohamed. Place wana eza na de nganda eteka makasi, Ngana Mohamed na nganda c'est Hervé na ngambu na bango bateyaka poulet mayoka ya pa mesili. Kaka biso azotekaka taba, napesi kaka na bato oyo bawata misika bayaka awa ngasenga na Mohamed na bloc na Bandal. Tosala taba so kitoko, baoyo bayebi tosala bataba misusu awa bayaka butu awa, tosala taba eke mikili ekendaka mpe. Donc bosalaka mpe taba importé, moto aye nango, avoyage nango mpaki olia libanda? Tosalaka nyonso wana, tosalaka biso awa, tosala awa biso awa cher ezalaka te. Biso kani totekaka taba kaka, totekaka morceau 4000, 4000. Miso atekaka taba morceau 5000, 6000 te. Biso totekaka susu kaka 4000. Poulet mayo na biso totekaka kaka susu kaka ezalaka 12000. Ok, bana Bandal basi retrouver partout dans le monde, botala biso toa na Bandal na bloc kande na biso bino. Tozwa ndeko na biso awa, mwa ambiance eza na Bandal déjà. Tozwa ndeko na biso awa, baobimisa déjà ntaba, tomona ndenge awa bando osala yango na bonne volonté ya Peggy Walungwa, ye nde ozwa baimage. Juste kin moi ya moi ezobima mpena mikolo chaque matin, donc moi eza makasi. Tosala vraiment service kaka nde toprometaki bino, nde toyokanaki bomesana na nga, nde bomesana mpe na bandeko mosusu. Nzambe akosunga, bokomesana kaka, tokomesana, bokomesana. Roblex Muscador, mon ami depuis Paris. Roblex Muscador depuis Paris, Dazo Flux, le stratège de la presse congolaise, depuis quelque part, toujours en Europe. Napesi yo mbote, Lumière Esengo, Lumière Esengo, mon ami, peselanga madame mbote. Et pourquoi pas un Moutetela au Japon, Willy Opelele, l'invité spécial de monsieur J Amamoto, un Moutetela au Japon. Peselanga mon veto dans l'espoir mbote. Correct toujours. Donc toujours continuer, toujours continuer. Bazwa déjà na ntaba, bazwa na ntaba pegi en attendant, bazwa na ntaba, biso mpe tozokoba kaka, tozokoba. To na commune ya Bandal, oza eloko mosusu ya obakisa nano te avant oya babaye na ntaba? Bon, eloko obakisa wana ezali bon, naosala taba, bolia, bomeka loboko na nga, bomeka loboko ndeti tosala taba na biso, bolia bino mpe bomela mpe sango place bozokende. Tokomema sango mpe tokopanza sango nde tozosolola na boye, bato baotala biso na monde mobimba à travers notre chaîne Echo RDC, baotala biso partout dans le monde. Vraiment ozwa résultat ya bien, bavacances ezomona mpenake bana poto bazoya kolia ntaba epa na yo. Donc biso moko toyelo vraiment clientèle. Tozokoba. Yo banda na masolo yango kan obanda masolo yango kala? Mosala na nga oyo na banda kala, oyo nayaki oyo ezalasi 5 ans naoke na mosala na nga oyo. 5 ans déjà? Oui. Obanda oka na Bandal? Na banda Bandal, après Bandal, ntango nalongi Bandal, nake Lingwala. Ntango nalongi Lingwala, nazongi, nake nini, magasin. Ntango nalongi magasin ale, mais avant naya Bandal, nauta na boso nanu Kimbondo, nganda so euta Kimbondo. Après Kimbondo yango tokitani na bloc ya, mais toaso na nganda soso eza so na Kimbondo so place wana. Ah, otamboli fort. Atamboli. Oza fidèle place moko te, pourquoi? Pardon? Oza fidèle place moko te. Mpo ani te obanda ovandi ata place moko continue, mais yo ochange change baplace, ochange change baplace, pour quelle raison? Achange baplace te. Bon, koyeba mosala nde yango esala nde bongo, mpo eza moto mosusu akosepela na nga, asinga te yaka boye, oya boye osala nganda na nga. Ah, donc moto mosusu akosepela nango ndenge osalaka nde babengaka yo, osalaka na bango par contrat ou soit ozwaka engagé. Oyo eza mesana yo, tozo dépendre na chez le président? Bon, oyo eza misala nanga te, mokolo misa azali. Bikolo misa azali. Bibiso toya comme sikoyo batravailleur, batravailleur sikoyo apianga confiance mpo ngai na ye towumeli, ngai towumeli, apesanga confiance mpona makambo ya nganda. Nga na gera tous les nganda, tout ezalaka koto. Merci beaucoup à mon ami Pistis Mutindu, Pistis Mutindu depuis Europe, Pistis Mutindu, yanga ya kala ya kati, ma consoeur Pistis Mutindu, naoki kotika deya boulot yango, yo komano déjà engagé. Pourquoi pas napesa mbote epai ya de longues jambes, de longues jambes depuis Maroc, de longues jambes depuis Maroc, Sephora Lumete. Yanga mpe ya kati, Sephora Lumete, de longues jambes depuis Maroc, aolanda biso. Napesi mbote epa Christian Luindam international, motema ya Ornella Luindama, napesi ye mbote. Donc ambiance ya bloc yango oyo toomona déjà obimisi ntaba, ntaba déjà ebimi. Donc awa obimisi déjà ntaba, après osala nini? Nde nabimisi ntaba nanga boye, nakakata yango mike mike, natie na four na nga. Après ekauki, ntango ekauka, nazongisi yango na bassin, nabeti solution na nga. Après solution na nga, nalingo na papier, nazongisi susu na moto, etoki. Après naservi bato, bakomolia. Ah, nde boye euti mbamo na congélateur ou comment? Euti na congélateur, euti na congélateur, mpo totyaka biso tobomi taba, mwa taba ebebe eza te, yango totyaka na congélateur. Ok, pesa biso mwa explication ndenge osalelaka mpe mosala na yo, parce que tolamuki na ntongo, lobi osalaki déjà. Pesa biso mwa explication, mwa introduction avant obanda kosala mosala na yo, ndenge osalaka ntaba. Mosala na nga, avant nasala yango na ntongo wana, esengaka na fo nasokola baépice na nga, nasokola baépice na nga nyonso, lichette mpe ezalaki nasokolaki, ezalaki na bamafuta tosala mosala lobi. Soko ndenge so na bana kokata nyama, po bomona ndeti nakata nde nyama. Ok, Pegi, wana eza badetail ya ndeko na biso, place tozali, place tokolia ntaba. Aexpliquer ke avant abanda kosala mosala na ye, premièrement il faut asukola nanu baépice na ye bien, mpe ducheto azokatela mosuni esi asukolaki yango, mpo ndenge elalaki déjà na bamafuta wana, akobandela kosalela yango so bongo te. Propriété ezalaka vraiment bien, propriété ezalaka bien, parce que biloko tozolia ekotaka na nzoto. Soki propriété ezali te, mwa santé mpe kodéranger biso na bamaladi et tout et tout. Donc tozo continuer kobanda na yo déjà, tozo continuer. Pege ozwa baimage, ngai nakopema na ngai, mais Pege ozwa baimage et comment osala mosala na yo nyonso ekokota, ekoleka bien vraiment. Awa tomoni déjà ndeko abandi okata ntaba na ye. Napesi masa na ngai Gize Emmanuel mbote, Gize Emmanuel mon ami, napesi ye mbote. Non, d'accord, nga nakozwa na nga mwa pause, peki nakotia micro awa. Ok, merci. Otiki biloko banzinzi boye ezo baconfirme omoni teke magie ebebi eza bakupaka banzinzi. Tomoni ndeko na biso auti kokata, asisi kokata ntaba na ye, asisi kokata. Tomoni amati yango déjà place oyo batumbaka, place batumbaka ntaba yango. Donc c'est comme si apelisi moto te, azoya po apelisa moto e totala ndenge akotia mpe baépice. Tozwa badetail wana nyonso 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 nyonso, toujours sur Eco RDC. Donc rien à dire, nulle part ailleurs. Bablo abwe kaka awa quoi, kaka awa. Donc ndeko bandi opelisa moto awa mpena, bokozwa introduction, développement na conclusion. Donc tobandi ye na début, tosisa na ye. Donc ndenge abandi mpena mosala ti tosisa na ye mosala oyo. Ndeko apelisa déjà moto, moto ebandi opela déjà. Ouais, tozomona déjà mosala eza koavance. Na profite na lancer message mpo bato ndeko nyonso botala ngai partout dans le monde. Donc tosala biso nyonso moringa 100% naturel. Moringa ezotraite vraiment bamaladie ebele, bamaladie ebele moringa ezotraite. Donc tosala yango biso nyonso, tozala toujours connecté. Na kopesa numéro vraiment avant tosilisa émission na biso mpona kozwa badetail mpona produit ya moringa. Moringa, so obengi numéro wana, okozwa badetail nyonso na baplace oyo ezotekama e baoya otikelo même ntina ndako. Oza vraiment déçu te. Omoni moto ebandi kopela. Makolo. Ouais, tomoni wana baotsa huile, wana eza ni huile, atie déjà huile na ntaba. En attendant tozotala, tozozwa badetail. Naopesa mbote na salon Roger na Lausanne, salon Roger na Lausanne, bazotala biso. Naopesa mbote na Ambraza Top Model na Luanda, Ambraza Top Model na Luanda. Naopesa mbote na Sami Cointro na Bruxelles et pourquoi pas na bandela lisusu Carla la métisse blanche na Portugal. Naopesa mbote vraiment wana baza baabonné fidèle, bato bamesana kotalaka biso e bato bamesana vraiment kobengaka biso, batalaka biso. Yo mpe esalaka lokwa bango nde basalaka, tozala vraiment reconnaissant mpona kozongisela yo oyo osalaka epa na biso. Ndeko sosi so opelisa moto yaka tokosola mwa moke, nakozala mwa baquestion opose yo. Tozela alandela na moto na ye calmement, parce que moto fo ezala kitoko mpo ntaba mpe ebela bien. Tosolola mwa moke awa, ambiance ya Bandala yango elekaka ndenge nini? Clientèle esalamaka ndenge nini? Rendement ezalaka normal? Rendement yaka combien de pourcent heure bosalaka ntaba boye? Nde toza taba boye, eza pourcent ya bien. Da moko journée eza bien, tokoteka ata na journée tokoteka ata 3 taba, 4 taba. So journée eza malili, tokoteka bamorceau kaka ya kotanga. So vraiment journée eza na vakuma, eza na force, ambiance ekendaka ti ba heure nini? Bon, ndeti ambiance ba jour, ambiance kaka ekomi kaka ba jour vendredi, samedi, dimanche. Week-end kaka? Oui, ekomi kaka ba journée ya ba week-end. Nde ba journée ba vendredi, samedi toboma, nde ba journée toboma deux taba vendredi, na jour tokoma deux taba, tokoma trois taba, quatre taba. Dimanche tokoma ante kaka deux taba kaka, okoki tobomi mpe taba mosusu mpe elali mpe na ntongo mpe toteki yango. Sikoyo na bloc awa, expérience na bino ezaka ntaba to bosalaka mpe bamisoni mosusu bato baliaka? Bosalaka ntaba na bloc mobimba? Biso awa tosalaka taba na poulet kaka. Donc bosalaka ntaba na poulet? Oui, bon, soki oli so babilo mosusu tosala, tosala, mais apasaka ngulu kaka moto tosala te. Soki nde oza na fete, obengisi biso, obi te toza ngulu, tobomela bino wana, tobenga belema so mosusu oyo basima ya ngulu, bango nde bakokende kuna babomela no ngulu. Ok, merci beaucoup. To continuer na yo. Merci, merci vraiment. Todo continuer kuna opelisi déjà moto, après moto olingi osala esu nini? Après moto, toya moto epela. Après ntango emata, taba ekalingami, esali mwa kokauka. Après nalongoli yango, nationgo na bassin, nazwi baépice na ngai na kati, nationgo na bassin, nabeti yango mélange, nasala mélange wana li natie baingrédient na ngai na kati wana. Après ntango natia baingrédient na kati, nazwi papier na ngai, nabongisi yango très bien. Après nazwi taba na ngai, nationgo na papier, nalingi yango, après nationgo na taba. Après 30 minutes, nalongoli yango na moto. Merci. Tozocontinue na yo, tozocontinue badetail opesi wana. Tolinga sikoyo tomona mpe ndenge okosalela yango. Nga na opema na nga baimage ekozwa yo kaka ndenge ezalaka, kaka ndenge ezalaka kua. Peki nga namoni fo nazwa mwa pause, nazwa na nga mwa pause. Ouais, ndeko, tomoni olongoli ntaba, otiaki baépice déjà, mais olongoli, ozongi nango su awa. Et pour quelle raison? Opesa biso mwa détail, mwa explication, pourquoi olongoli ntaba lisusu na moto, ozongisi yango? Ebeli déjà to ebeli nanu te? Bon, nalongoli ntaba nga na moto, natie baépice na moto yango, nalongoli nde ebeli. Sikoyo nalinga ngo na papier, po ebela esusu bien na papier. Natia baépice na nga na kati ya baingrédient na kati, po opesa taba, po taba ezala kitoko. Ah, donc soki tocomprendre bien, olongoli yango kuna, okotisa yango sikoyo na papier, obakisa lisusu baingrédient pour que ezwa temps ya kobela ensemble, mwa vapeur wana esala bien. Oui. Merci beaucoup. Wana tozwi détail, tozwi explication, raison oyo ndeko alongoli ntaba na moto, azongi nango awa na mesa na ye, eza ke alingi atia yango na kati ya papier, après abakisa na baépice mosusu, après azongisa yango lisusu na moto, ebela elongo na baépice wana bien. Merci, un grand merci na bino bato boza connecté, bozolanda biso. Tozocontinue rendez-vous, tozocontinue programme, tozocontinue. Tozomona esaleli ntaba, esaleli ntaba. Ouais. Tozomona wana ozotisa nini? Wana nameki, nayoki goût eyokani te, eyokani me eyokani moke, so na basi ndambu po nalinga mbala moko. Ok, donc tozwa badetail nyonso, tozwa badetail. Esaleli ntaba na bloc, esaleli ntaba na Bandal, précisément na bloc. Oui, c'est ça. Moni abakisi huile. Wana vinaigre, oui. Tozomona aza koarranger déjà pour que ambale yango très bien. Oui, c'est ça. Oui, mesdames et messieurs, je crois toujours continuer programme na biso ya lelo. Tomoni awa ntaba ekoti déjà, ekoti na kati ya papier. Système euta na wapi? Ezalaka ya biso, idéologie ezalaka ya biso to ya Babrazavillois? Système oyo euta Braza. Euta Braza. Oui, système olingo euta Braza. Yango biso mpe tolanda système oyo ya kanga papier. Liboso banokanga papier boye te, liboso banokanga papier ekoya liboke, bazwi papier, balingo ekoya liboke, après bazwi, batie na moto. Ta tomi système so ya biso mpe tosali nini, tolandi yango, tokomokanga mpe kaka nde bango bakanga. Ok, oyo ndo tie boye kozwa combien de minutes? Oyo natika epesi kaka 30 minutes. 30, 30 minutes. Oui, 30 minutes abebeli. Ok, merci beaucoup, merci. Donc merci, toko tozonga après 30 minutes, tozonga après 30 minutes. Tomoni atie yango déjà, donc abi topesa ye 30 minutes pour que ebela bien. Donc topesa ye 30 minutes, après tozwa résultat ya esaleli ntaba na bloc, tolia yango ensemble, togoûte yango, toyeba soki ezala vraiment délicieux ou pas. Toza, merci beaucoup, merci Peggy Walungwa. Tozwa mwa pause, mwa pause, mwa pause, après tozonga après. Merci. Ok, je crois que tokomi vraiment na suka, tokomi na suka ya programme na biso. Toza déjà on a invité na biso Sorbon Papa Liputa. Papa Liputa toani na table to dame na ye ntaba o ye pa otsa ba point na ye. Aza na message pe fa lancer boss Jean Thibaut Chibwabwa. Ayoka yango to sola na ndeko na biso ameka mpe ya koexpliquer biso parce que biloko ni asali yango ntaba ebeli awa tokomi na table mpona kolia yango. Ndeko tomoni vraiment obandaki ntaba na yo, tozali no na ebandeli eti osali sikoyo ebeli so ere osalaka boye badifficulté nini okutanaka na yango ere oza na cuisine oprépare ntaba? Bon, ntina asalaka boye eza bato mosusu soki balie so bayoki bien te, bayebisanga vérité, bayoki bien te, so bayoki bien bayebisanga bilo osali eza bien. Motu mpe oyo mpe ya motema malamu mpe akoki mpe azwi mpe asalemi akabeli nga yango nini esalaka babongo. Donc ndosali no boye ça va, oziki mpe te, pilipili ekoti na misu te? Naziki te, taba mpe eziki te, pilipili mpe ekoti nga na misu te, mpo eza si expérience ya si nayebi ya kosala si taba mosala ya si yebi ya si na maboko. Message nini okolancele bato ya poto, bato nyonso baotala biso partout dans le monde? Opesa mpe adresse na yo, référence na yo, heure bayaka bavacances. Bon, bango nde bamona, bango nde bajuge, bamoni ndenge osali, comprendre. Et biso omona yango kaka na bacommentaire. Message nini okolance? Olance bango message et en plus opesi référence na yo, adresse na yo ya staff na yo, so baye bayaka kolia ntaba epa na yo et opromettre bango eloko ya bien. Bon, référence nakopesa a toza na Kasavu numéro 40. Bon, ngai naka koto te, ngai naka mwana eta amakaluka nakaluka nayaka naya kosala mosala nanga koto yango wana. Faut pesa mwa référence à bien olancele bango na message. Référence oza na bloc espace. Espace c'est le président. Chez le président na bloc Bandal, bloc espace chez le président, chez le président so baye nde bakolia ntaba awa, hein? C'est ça non? Oui. Ok, oza na basalutation, bamboto okopesa bato? Bon, napesi mbote na baoyo tu baalanda nga, baoyo tu batekaka taba, oyo tu batekaka pulema yo na baoyo tu tovandi moko koto balanda. Napesi mbote na nga na ga maître na biso, ga maître so mwalimu. Napesi mpe mbote na bami na nga tu oyo tu baya kotala nga koto oyo, baya kolia taba koto oyo. Napesi mpe mbote na nga na bamasa na ba Namoni bakombo ebele. Merci beaucoup, donc un grand merci. Tosepeli, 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 tozongela yo anga na ndoyo dame na nga ntaba awa. Sobo Papa Liputa mpe soki kaka ayoki yango bien, ye mpe abando ya na ye awa ere bato nde mpe bautaka po toso baye ando bengisa bango awa baolia ntaba. Merci beaucoup, toza awa so continuer. Sormo boni? Wa pepele pepele kosangana te, keke mafila aza lesi ngai yo Papa Liputa. Papa Liputa, l'homme de Yope. Donc l'homme de Yope, mwana mosala ya boss Chibo Chibwabwa ngai charge. Mais mambo ezobima mo ebele, tokoloka kaka tokopanza nteka na permission ya boss Jean Chibo Chibwabwa, tokosola na Sorbon Papa Liputa. Sorbon awa sikoyo tokutani na yo, toza na Makusa esaleli ntaba na bloc. Je crois que toza noza parmi bainvité, toza parmi bainvité, mais tolia nanu et après kolia sikoyo tozwa ntango solo opesa mpe mwa bapoint na yo mpona ndeko asaleli biso ntaba. C'est bon? Ok, merci beaucoup, un grand merci à toi Peggy Walunga. Biso tomoni toza déjà na table. Bon appétit. Hein? Tole mwa ntaba ko. Mwa ntaba. Esalani yango Quelle touche. Donc, mesdames et messieurs, tokomi vraiment na suka, touti kolia ntaba, mais nalie nga moko te, nalie na invité na ngai Sorbon Papa Liputa, l'artiste, je crois que akosola na biso, akosola na biso et message oyo esenga lancer, akolancer. À part ça, otia mpe mwa bapoint na biloko oyo alie, so eza bien to mpe eza mabe. Et avant que napesa micro epa Sorbon, na oprofite napesa bambote na salon Roger Esamba na Lausanne, salon Roger Esamba na Lausanne. Nazopesa mbote na Ambrazi Top Modèle, la femme du patron na Luanda, Ambrazi Top Modèle, la femme du patron na Luanda. Et nazopesa mbote epai ya Mimi Dibelu na Luanda, Mimi Dibelu na Luanda. Et pourquoi pas na Willy Mamona na Suisse, mon vieux Willy Mamona na Suisse, et Sami Cointreau na Bruxelles, Sami Cointreau na Bruxelles. Bozalaki vraiment ebele ya kolanda biso. Na ye awa epai ya Sorbon Papa Liputa. Papa Liputa, boni? En tout cas, forme nangola. Beta na mwa lisolo ya ntaba, oyoki yango nde? En tout cas, ntaba oyo nayebi te, ntaba oyo ngam nalie yango, en tout cas ntango natika eloko te, nalie bamatungulu, nalie bapilipili, deski scandale na mikuwa tu na bukuti. Ntaba oyo, biloko ya boye fo iko babiloko ya boye fo iko RDC po comprendre biloko oyo. En tout cas, na se retrouve na Damas, nalie ndenge ezalaka. En tout cas, biloko ya boye na bandele lisusu fo iko RDC, babiloko ya boye fo ezalaka to abosi nanga Jean Tsibo Chibwabwa. Lancez un message moi pas Jean Chibo Chibwabwa, message moi pas Jean Chibo Chibwabwa. Et après message wana relancer obwaki mpe bato no baotala yo libanda mboka, baza ebele baotala, so obwaki bango te, bakangi so ennemi. Ah oui, boss Jean Chibo Chibwabwa oyo rege banfili baketu luvambandu, arme lourd, charge ya bacomédien, mwana oyoyo, mwana mosala no oyoyo Sorbo. Naza kaka na prise, ndotika yenga na prise, nazosela kaka, napesa makambo sadinga. Nazalaka awa, bana ekotu, nazalaka awa, oyo nde place charge avanda. Papa Liputa, président na ngai Jean Chibo Chibwabwa, nazosela kaka position, nayebike match esalango bien, aumela aumela, talaka iko deux fois te, makambo eza awa. Badedikasi na nga. Nakopesa mbote na ngai na boss Isa, boss Isa babino na 9 fois prêtre, na 9 fois prêtre. Napesi mbote na ngai na Norbert Bisaka, prêtre ya Bandal. Mbote na ngai na Mamadou Arisho, motema mama nanga Bibi Chamala. Mbote na Risi Nsumbu, mbote na Mireille Sanduku, mbote na ngai na moto moko bien, président Bona Bomese Yoji, balataka Yoji ye na Jibe kwa. Mbote mpe na boss na ngai, président Jean Chibo Chibwabwa Reke Banfili, ye yo mwana yo charge ya bacomédien. Napesi mpe mbote na moto moko bien, lui ezali JR, c'est-à-dire mobali moko, mobala bien, mobala goût, yango esaka différence na makambo yango kwa. G napesi mpe mbote na mona nga na technique kuna, c'est mutu asimbi taka Peki Walongo, mutu apesaka elengi, c'est-à-dire aosimba matoso ndire. Ah, non, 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 loboko ekeseni. En tout cas ekobiso ye yo charge. Charge ndenge Sorbon Papa Liputa alobi, charge, charge. Donc napesi bambote mpa bato nyonso bolandi biso oyo bobandaki na biso na début et puis tosukisi na bino rendez-vous ya lelo. Tozalaki na commune ya Bandal, précisément na bloc, place oyo wapi basalaka ntaba. Tolie ntaba, omoni nde basalaki ntaba, tolie ntaba, donc tovide. Bana Poto nyonso, moment ke boyaka bavacances awa, boyaka mwa ba tourisme, je crois que place okobeta mwa tour yango oyo, kolia ntaba, omeli mwa eloko ya malili, osala vraiment bien. Donc restez toujours connectés sur Eco RDC. Je dis un grand merci à toi, mon boss Jean Chubo Chubwabwa, et na abonné fidèle nyonso ya Eco RDC. Juste pour un petit rappel, produit Moringa, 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 donc vous consommez yango 100% naturel, les autres traités vraiment ba maladie ebele, Moringa, hein, Moringa. Donc ce vous consommez yango ozala vraiment bien. Bozala connecté, soki ba remarque ou ba suggestion ezali, bokomela ngai sur mon numéro eza wana sur WhatsApp ou mon compte Facebook JM Monombe. Merci beaucoup.